Bandeko balandi batali magazine Tomazaya ebongisami pe epesamiri wabino leki wabino mwana wabino Tete Landry kingelezi mwana ya mama Aniese Tulenge ezala kananga esengo na kota karabanda kona bino sans invitation pe na ba telephone na bino yambo ete na banda masolo langa mokolo molelo na pesi mbote na salivinité ta Simoni Kimbangu kianga ni le patron de la 4e génération na pesi mbote na ba ebanso ba kolanda ngai na ngonga oyo na etando ike ya bango na pesi mama Anivita na Londres mwana jete ki ya tongo talaga le 24 yinda ki mabe Tete Landry kingelezi apesi yo mbote mina pesi mama Miriam Waze kwa un sponsor privé ya Tete Landry kingelezi Tete Landry kingelezi apesi yo mbote mingi pe na pesi mama Regine Lukondo na France Tete Landry kingelezi apesi yo pe mbote na pesi mama Marie Tulungi di Zidane Tete Landry kingelezi apesi yo pe mbote na pesi mama Blondine Wazunga son Afriki Saint-Ouen talaga Tete Landry kingelezi apesi yo pe mbote na pesi mama Wivini Diangenda en allemand Tete Landry kingelezi apesi yo mbote mingi le 24 décembre 1959 le 24 décembre 2023 64 ba mingi ba kotuna ka dete mokolo wana eloko nini esalamaka na kat na lingomba ya tata Simoni Kimbangu ezalaki mokolo ete lingomba ya sa divinité tata Simoni Kimbangu ebanaki mokili mobimba yango wana ete sa divinité tata Simoni Kimbangu apesaki feti wana na jeteki bana jeteki ya mokili mobimba ba mataka Yelusalemi na tina ya kokumisa feti oyo ya le 24 décembre Voilà, tous à la toujours connecté et pas il y a Tete Landry kingelezi beaucoup mon a été jeté qui m'a tété le lengue bas c'est pelaki na tina ya mokolo ya fête na bango le 24 décembre 2023 ah on a kati ya paroisse ya m'a tété au bas au kambango et pas il y a révérend Kakabuja Paul Kasson voilà mon toi aussi ma biso na bililingi ya kitoko sapin kilona sapin au kopé sa biso na nous jeté qui n'est pas banda qui koyemba ne pas banda qui n'animation na bango ce qui est l'équipe gracieux samba pe azali wana akopesa biso ete ndenge mama na biso awutaki na lingomba mosusu tolobaka ete coupe de réveil ayaki kaka awa na kati ya paroisse ya matete le 24 décembre bokoka ete témoignage ya kitoko apesaki pona sa divinité ta Simoni Kimbangu kiangani ingénieur Graciano Masamba Google ingénieur Sape Kilonda mema biso toleka ezali elongo ke ezali bona bona muna biyo Tigera papaya, imamo dite Oyo alina kaya, kusele mi
paya ya mangolie nanzani elo ko Yesu ezali bona bona muna bio kozigela papaya ya mangolie zongi bolingi wasina bino esilo otonge nanga ikamba Yerusalemi nazondi nzambe ya zuwa Nalingi teki pamboli ekende Ipali ya papaya Nazondi nzambe ya zuwa Nalingi teki pamboli ekende Ipali ya papaya Oh, yeah, my God.
Yeah.
bandi bisaka na bango bazali bazali koya yo moto mawana yo moto bazali bazali koya yo moto yo kama kama mali mali game koyela yo moto kama yo moto yo kama bazali bazali koya Buya ya tambe, buya ya tambe,
lingisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Botika botika na ningisa mokili toyo Botika botika na ningisa mokili toyo Nalenge lingiba Mala kamisa mokili toyo Desika na ningi Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Nyimi gotela mama boko na ningisa Mokili Gotela mama boko na ningisa Mokili Afrika ebana Boso mwindo agetwa Mara kabisa mokili oyo Desika na lingi Afrika ebana Boso mwindo agetwa Mara kabisa mokili oyo Desika na lingi Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Zambe na biso papa nyange na sukuma Sukuma Zambe na biso papa nyange na ningisa Ningisa Andoki na ngapa zambe badima Bapak Mama Yesus suruh kita akan bersama-sama dari kota Tanah Air Beliau.
element qui toque moi dans boka 100 kg nana grâce à nos masamba siliko pesa ba téléspectateur nyonso ya magazine Tomasaya et batondi ne sengo pe na pesi mama Gilles Vansi Lantelo mama na gradi to lenga na paraclet qui yanga et na pesi que sina nga jusqu'à Bello besoda ma casse na France et telanda kingelezi a pesi yo mbote na pesi Patrick qui amena Canada et telanda kingelezi a pesi yo mbote na pesi Joba Hambana eh na Canada et telanda kingelezi a pesi yo mbote na pesi ba ba bonne année na ba réponse ba kolanda detelande kingelezi bisika nyonso bozali kutalaka boze bele detelande kingelezi atanga ba kombo mingi mingi oya mitezaka be disoko yo ki kombo na yo te numero na biso za laka wana benga detelande kingelezi akotanga kombo na pourquoi pas na bosa na pe ko pesa samata tulenge na Italie na uchi tulenge na Italie detelande kingelezi apeshi mbote na pesi Dorcas tulenge na France detelande kingelezi apeshi mbote na pesi rite na pesi gypsy mabia la bango nyonso de tenda kingelezi a pesi yo mbote mingi soki tata nzambe abateli biso tongona nimbala ya sima bye bye.